Chaque jour, des enfants vivant en orphelinat ont besoin de bien plus qu'un toit. Ils ont besoin d'espoir, d'éducation, de soins et de personnes qui croient en leur avenir. C'est dans cet esprit que l'orphelinat, la Maison de Cœur lance l'opération Pesaetiquet Sourire. L'objectif est simple. Rassembler une grande chaîne de solidarité où chacun peut faire la différence. Même avec un tout petit geste. Un don symbolique de seulement $1, 1 euro ou un livre sterling peut contribuer à améliorer le quotidien de ces enfants et leur offrir un peu plus de sécurité et de dignité. Pour participer, vous pouvez envoyer votre contribution via M-Pesa au plus 243 820 830 019. Pour toute information complémentaire, contactez l'équipe sur WhatsApp au 44 7435 364 668 parce qu'un simple geste peut changer une vie. Partagez cette vidéo, laissez un commentaire pour encourager cette initiative et dites-nous, selon vous, quel est le plus beau cadeau que l'on puisse offrir à un enfant? MDG TV, une chaîne Wint pour la cause de Christ. Mafuta Yasika, Mafuta Yasika, Mafuta Yasika. Mbote bandeko babolingo. Ezalinga buna garden du temple. Ya boye bazwi wapi on est na uti lola na kiti na koi na sebu. Et soyez pété. Parrainez-le quoi. Merci beaucoup Nzambe à mon ayopé. Et pour ton humilité. La famille n'a pas de commentaire oyo. Papa Abiso René Loko, frère René Loko Boyebi a encouragé Ngai et a sali prière par Nzambe a pesa ma koki. Nalobi, nalobaki na comme producteur, productrice. Il y a un musicien et gospel parce que bala Nzambe bazo souffrir. Nazui ba appel, nazui ba dossier, nazui ba doléance, bato bazo lela bazo nyoko ma batale ezali mais financement ezate. Et du coup, bato bazo se perdre. Bref, nasi na lobela ki yango. Je crois que nous avons peut-être à la disposition de Zouama. En tout cas, on a profité dans les commentaires où papa René permettre à un que tant que gêné comprendre musala na biso to sala weza la kabwe bandeko na profiter dans commentaire à papa René Lokwa et batana ba oubli normalement fallait na sala vidéo moko pour naie. Il y a droit de réponse bon en quelque sorte. Et ou encore il y a des mentis à Mamboyo qui est le kaki. OK? Avant de quoi que ce soit, on a expliqué à nous, tu peux comprendre que les réseaux sociaux, awa, dossier nyo sur yaka. Sur les réseaux sociaux comme dans les publics, tout le monde a un droit à la analyse. Et ngai so ina kuti likambo dossier na réseaux sociaux na sala pe analyse. Mais na yaka plus pour na pesa conseil sans toutefois na confirmer mambo elobami. Mais so muta benginga pour na oyebisanga que non. Tala dossier oyo René Loko sali boye, so za mambo za grave, ba fait za grave. Il s'agit de la réputation hein. Na olukana nu na zwa ba benga on ba preuve ya mambo na so za mambo so ya solo. En tout cas na oya ko matana miniature na tumbi Zahir. Parce que à la loi au témoignage. Mais si il va prouver en tout cas, na evitaka. Neti ndeko mo benga na Angola semaine passée avec une grande dame
matisela nga prophète na miniature na photo na ye nga tuni asali nini abina nga aza kosakana na bana basi na ninga kosakana te po azomela bato bambongo ba voyage nga lobi na ye ka ndinga olobi bongo na ye pe na mati ezaka bongo te o eza réputation so otindeli nga bapreuve wana peut-être tokosala mosala meka parce que olobi eza mwa pasi bon atindela ye ngai bapreuve ya ndeko moko bamelaki mbongo ya voyage na ndenge aza se plaindre tout ça kanta ya bana basi oyo bazosakanela bapreuve eza te donc nakoyoka oya komata prophète bato te ata so eza makambo solo ya pas de preuve donc ana aza neti bato wana te voilà surtout likambo etali bapaster bamache so bayoki kaka bavérifiera te baye kotumba non moi je suis pas comme ça alors toyokaki makambo solo ebetamai mpona papa René Lokwa balobi mwana moko ye abota mwana na linga bala tellement ya bokolani mwana wana te alobi ke akozwa na ye mbongo libala te alinga kosanta mwana te kosentir mwana te akipara te toyaki awa tokondanaki baacte wana to mpe lolenge wana eza ya malamu te parce que elobamaki ok bon topesaki mpe conseil papa René na baconsidération na barespect azalaka nango mpona na bato parce que c'est un homme de bien akontaktaki ngai akomeli ngai abisinga mama nalandaka yo oza parmi barare tiktokers oyo baza na nzela ya bosembo alobi naza mutu nakoki kokokweya to nakozala na bafaiblesse mais kowanga na mwana en tout cas ata so naza mopagano nakosala yango te abi nanga lisolo oyo okaki wana cet enfant n'existe pas Yuyu, oui, Yuyu, photo tchaki ya Yuyu, effectivement. Yuyu existe. Ndeko Yuyu na ebi Yuyu. Actuellement, abala zana libala na ye. Abota bala ni nyonso na mobali na ye. Mwana ba obeta lisolo nga na yebi makambo wana te. La pauvre ayebi pe makambo wana te. Donc mwana na zala te. Kende lobana bandeko. Soki ba yebi mwana moko ya za René Lokwa. Ba yako lukanga to ke sala test ADN. Na ozo charge à moi na si fona futa ba man na kofuta mais na yebi makambo wana te bandeko et ça là quand même passe likambo munene boye likambo munene boye ya on pe na profiter na lo bana bandeko oyo bayaki na dossier wana na réseaux sociaux et je crois boyebi muto liboso abeta ili solo wana na mutami balé na ngana ya aka après bolo bana bango to pe botindela bango vidéo oyo bandeko so bayeli bino bakaneti ya bongo boluka nanu ko vérifier avant oyo matcha mutu na miniature na mamboza ya lokuta surtout mwana mwasi wana yido ye masolo ba pasteur sala ke lengi moko ana besoin ba teza mamba solo to ya lokuta soka boyeka boyebise ke no pasteur boya yibaki abomaki achaki zemi amataki akitaki asepeli donc et puis modèle oya ko manyolela ngo bino bo bomone modèle manyolela ki mambo yo eza mambo ya lokuta frère René Lokwa tikala kobota na Yuyu te mwana wana existaka te déjà likambo bakreaki kocreye bato bakreaki yango mpo bazoluka nini toyebi te mais bandeko ebele ya Paris bacontacta ngai mpo na ndeko arreta balobi mare arreta ntango azokola azali jeune fille azali na bamaster na ye basala mpe vi lokola bana nyonso basi lelo ebele baza na bambeyambeya et du coup stabilité moninga esa bango motema pasi comme abali pasteur aza na ye rese na libala na ye bango nde bato bacreye makambo wana bapesenga bakombo mais toboma moto nalingi natanga bakombo bango na bango te ya okomaki no te ezalaki nango eza ye te tout ça mais na olobaka na bandeko bosalaka bamakambo oyo ezali malamu te yo okosela moto makambo oyo mpe bakokosela makambo un jour toyeba kovivre lokola bana na nzambe et surtout que boza koporter identité ya bachrétien c'est pas bon donc c'est ça frère René Lokwa tosolaki na ye nayebisa ye bino soko oyoki lisolo na yo to likambo na réseaux sociaux za na droit de réponse okobenga so omoni tosala émission tokosala live soko omoni oyebisanga kaka na ye na mema sango na kosala yango tosolaki na papa René. En tout cas, Nzamba Pambolé, un homme très humble, un homme très gentil. En tout cas, on a kamwaki. Parce que ndeba mone la biso abato bele basi ba komisa biso ba diablesse. Mutune tinga. Boko bomanga fama la Congo. Eva Michel Bakenda. Innocent pamba. Donc surtout ngaza abato mususu.
ata nana lobi te taka otala mbunzu na nga neta kota na kati ya écran ya téléphone akota fina nga kingo na kufa na kufa lelo te ngai 120 ans oboyo sali bokili na yo do songi kata bonzabe ko continuer tina ti bonne année. Voilà, c'est ça. Les amis, l'histoire de Boka Beta Maki, René Lorazana Moana Tena Yuyu, René Lorazkela Wana Moana Te. Alors, Bayazam Moutou, animé à une faiblesse. Mais les Camerounais à la Moana Tazamo Pagana Rosa Angote, Bawan à la Moana Te. Si un enfant existe, il y a René Lo quoi, Alobi, Bobé Nganga, Boy Sanga, grande dame, René Lo quoi, ça a Moana effectivement, ba photo na ba preuve yangoyo. On a contacté pour que nous fassions la démarche na ya ADN à sa responsabilité à moi. Donc le frère est innocent, le frère est innocent. Neti nga nazala ki pe moko ya bato ba beteki lisolo wana parce que na yokaki yango na ebisa ki frère na yeuta linga ki penza te. Même si c'était papa, c'est important, c'est important. Yango na ye awa bandeko ba bolingo bino bolandaki bino bo komantaki pe frère René, il est innocent. Atiel Rosier, Missa moi si moroté. Atiel Robota, moi na monté le banda ya mariage. Les pauvres, les solos na ba monté en haut. Même Yuyu, Azoka, moi Magambo et Bimeli Wapi. Aebi na ma mbwana te. Moi na Yuyu Azota en classe, moi na Liboso. Azota en classe. Et donc, boya obomela batuma bala e. Botika basango ya balabala weza malamu te. Voilà, c'est ça. Et que Dieu vous bénisse. Nazana binoti nati. La mifa tozo continuer maman masobele. Lelo za ko yinda, lelo za ko yinda. Lelo za ko yinda na okoti la bino ba video ya kafu 4 ya Rolanda na awa papa parce que mambo ya ba mercenaire politique eye mabe lobaki fils moko kwa li mambo ekendele. Boto bande ko babolingo lelo moko nengo to betaka masolo ya basantu nini nga lelo na biso bino zali lenga kafu mais motivation ezanga te parce que pasi to pe sous ces motema mboke kufi. La famille fa ba vidéo kota depuis bon na kota ta 4 vidéos, il est presque 21h. Na si na sali 3 vidéos avant vidéo oyo mais na kota ngote. Je suis na 6 vidéos on est na ba kota moko après je crois chaque 30 minutes. Bon, voyons voir. Ce qui est 23h comme il la tête, peut-être qu'on va ça sous ma tabi, c'est un moro to mi balé. Parce que na bisa bino dimanche ya lelo yenga lelo, eza yenga moro matata mponyo. Ouais, oh poto pour na bana ki ça, il est 21h presque dans 5 minutes. Mais éclairage au mona lumière ezali banda ezaraboui. Na itoza na été na été na ba juin molile kota à 22h parce qu'on est au commis août et banjo changer de 21h de au moi éclairage au mo kende de héros na Congo o ezani ba 18h 18h15 boto ki ba 19h de molile penza. Voilà, donc c'est comme ça na libanda bo mona et likolo eza clair. Voilà, et la famille nanga balikambo depuis dimanche passé, je ne sais nazo ba souté plus ou moins une semaine passée na lobela yi marambo ya bandeko ba bengaki ngai ser na nyo to boto ta kombo po ba kofinga bisoso na ba commentaire musana eko yibaka banzembo ya bato bandeko nanga nzamba likolo azokanga na intérêt ko sela moto makambo te nazui ba message belé nazui ba appel ebele bandeko belé bazolela bandeko belé bazo regretter ndeko mona kangi maloba lobaki il s'appelle comme frère Josué, je sais plus ndembo ya ser na biso awuti ko yemba mikolo ya Saint-Esprit o ka ndembo na Saint-Esprit, je vais naviguer na ndembo frère wana kolongola te obakisa te. Le frère a chanté sa chanson plus ou moins 6 ans passés et zappé na YouTube ba changer ka maloba. Il m'a fait pitié alobi na ngai ndeko aza kozwa banzembo ya batu na kiloma na makasi parce que peut-être aza très forte ou encore plus forte par rapport à bisika telemeli et ça problème était mais il y a un Dieu au ciel nzamba za juste
baloba na yo maloba ya boye si réellement eza ya solo ozokozwa banzembo ya bato eza mawa eza pasi na commentaire kosala te parce que tosi tolobela ye makambo avant nasala vidéo o bomoni siko na osala je crois 1 heure ekoki même pas plus ou moins 45 minutes ndeko moko auti kotindela un message na numéro na privé na bikuta azwi numéro yango wapi parce que numéro na pesa na réseaux sociaux za numéro mususu il y a un frère qui m'écrit na numéro na privé de cause à mutu moko ayebinga bato boyebinga yo bozala numéro na personnel s'il vous plaît bo pesa numéro na pas batute atindelinga message même likambo na album parce que ser na biso za na album asika akumi sela ki ngobetela ki ngotolo za so na 13 chansons so na bosanité 11 ou 13 chansons banzembo na za banzembo ya batu ka ndinga zoazwaka les frères me diraient que ba travailler qui na studio moko album azo beta ba travailler qui na studio moko yeba bano ki no travailler banzembo na ekuna et à sa grande surprise à Monique banzembo na eto penzembo na emoko a mentionné on a pas na 8 ans Holanda on a noté ayoki on a album ya ser na biso na sina lobaki naza na commentaire ko chatter na sina pesa yi conseil nyoso na ko pesa mais sauf que nazoka pasi na motema nzamba pambola congolais bandeko ba talent eza ya kokanga ya kosakana te ya kobomba ma kobatama bandeko belé bazana ba grâce ba don ya koyemba mais malheureusement bazana ba possibilité te topé ba moyen pour ça la promotion pour kota studio pour abima ya on baza la victime ya ba marambo aboye na soleil na frère moko alobi yetanga banda ko répéter kana ba quartier une sœur ayoka banzembo na ya sepela nango enregistrer to pas filmer a sola ki na ye atindela ngo sœur moko na poto alobi 4 ans après il y a un frère qui en Afrique du Sud abimisi même nzembo même maloba même titre il avait contacté le frère a répondu bonjour bonjour mais tant au cas me ko expliquer que non nzembo eza nga parce que me ko pesa ye ko spécial explication bandana le frère ayamba ke souté banzembo ngo beta déjà na ba TikTok partout bon na tant au kota kunate mais naza juste na moi conseil na moi orientation na moi directive ya kopesa bandeko oboyembaka OK mes frères et sœurs bandeko belé baza victime lelo so bomoni ba frère et na ba sœur ebele o bayembaka nako bima nako banda ko bima nako beba nako simba kisi eza à cause ya manque ya production manque ya ba moyen akokino okangamana frère wasi asala kombo sœur wasi asala kombo ayebite ke sœur wana frère wana basi ba bebisa ye etant que kuna net aza na posa bima ba proposition ba proposer à ko se soumettre pour ana posa mokili eyeba ye yango bomoni bandeko ebele lelo oyo bako bima sika banzembo kitoko mingongo kitoko mais bazo sala carrière te banda bimisa nzembo moko mibale succès si la pona nini ba connexion place ba connecta ki na source ya mabe diku grâce nyonso ekei ba melie mafuta alimwe akoyoka na susute akomona na susute na salaki vidéo mo il y a quelques jours ou quelques semaines passées pour un frère na autant à combo na été mais bato balandanga ba koyeba ndeko wana tanga bimara sika bana ko inspirer bato bien kayemba rane kara banzembo o bato basi bayemba. J'ai pris le temps de prier pour les frères parce que ça fait un temps ndeko amona na rapenza susute ayoka na rapenza susute mamu na moni na oki mape pasi na motema na oki mape pasi na motema à cause de $200,000 frère au hypothéqué grâce au sommet mutuka au salisi studio au yambara ba chantre et après au habité tam sous nzamba no réservé le plus que ça. Quand j'ai dit aux gens le frère aza susu na source aza susu connecté na source té bato ba finga ingai yo musano kaka yango yo mikonyo seza ndenge moko te. Mais na sur place aza Holanda vidéo oyo et na motema na ko lela parce que ayima amuni na oloba et nana BBC kaka ba grand o bobetela maboko et ndeko wana a BBC bandeko belé mais nzamba otuna ye nzamba otuna ye parce que basangone tozwi yango belé
nakangi parenthèse nakoloba na bato nyonso oyo bozana boyemba bozana banzembo okomposaka ozana grâce ozana don ozana batala ya koyemba. Écoute, si c'est pour le Seigneur, ok, Nzamba pesaka vision pesaka provision. Le problème avec vous, bozo bima na but te ya oya osela Nzambe, mais bozo bima po boma ba star yango moni mingi bozo la ba victime mingi bomoni yango moyen Nzambe afungolelo nzela ezate okutana na producteur to pe mutu mo ko sunga yo a propulser yo parce que ba intention na ba motivation na bino eza mabe yango na yaki na solana ba chantre oyembaka ozwaka banzembo oza inspiré, je sais pas oza la banzembo bien kitoko. Si c'est pour Dieu, Luka et Nzambe, que le Seigneur puisse t'orienter. Nzamba tika ba oya yete. Zala encadré, zala na mentor, ba orienter yo ba guider yo bino biloko na bolingaka yango te. Yango bomuntu bozo zala ka ba victime. Nzamba linga perte te. Tango yo ozana banzembo, ozana posa lobi obima okoma. Tango Nzamba zotala ke ozana nous prêter. A fungolelo nzela te. A continue de la production te. Il faut nano travailler yo. Nzamba va bimisa mutu. Azorana temps ko préparer. Siko tellement bozo bima na ndenge na bino to pe bozo linga bo bima na bandenge na bino. Ya mbo mundu bozo kutana na makama pe bozo la victime ya ba mabebele. Conseil na ngana ba chantre. OK? Oza na banzembo eyemba bozo luko bima o. Kota en contact na ngai. Hein? Na koyi ko orienter yo. Je peux t'orienter. Na obondela Nzamba pesa ngambongo. Na fungula maison à production pour na bayembi. Je vais me sacrifier pour ça. Que Dieu vous bénisse. Partagez vidéo. Je vis le Seigneur assis sur un trône très élevé, et les pans de sa robe remplissent les temples. Les séraphins s'étaient au-dessus de lui et criaient l'un à l'autre, disaient Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées. Toute la terre est pleine de sa gloire. Dans les cieux des cieux, là où vivent les rois, il y a des créatures qui l'adorent et les louent. Dans les lieux célestes, là où règne mon roi, il y a des anges qui chantent jour et nuit en sa gloire. Les 24 vieillards et les 4 êtres vivants, ensemble avec les anges, chantent ensemble en air. Ils ont réussi l'homme d'adorer les rois, car il est l'unique, le seul vrai Dieu. Seigneur, reçois favorablement les paroles de ma bouche, car les portes furent ébranlées dans leur fondement par la voix qui retentissait, et la maison s'était remplie de fumée. Glorifie-toi. Dans les cieux, sur la terre, même sous la terre, tout est langue confesse que Jésus est Seigneur, car il est élevé au-dessus de toutes choses, et son nom est au-dessus de tout nom. Jésus, je m'avance devant toi, oh mon Dieu, mon roi, unissant ma voix avec ceux des anges, en jetant un courant et des coups pleins de parfums odoriférants, nous rendons gloire. Ah
Il est beau d'annoncer les matins ta bonté. Voici mon sacrifice, la louange de ma bouche, les fruits de mes lèvres qui confessent ton nom en poussant des cris, car tes œuvres sont grandes. Bienvenue jour dans ta face, que mille ailleurs, car tu es mon soleil, mon bouclier, ma tour forte. Tu me donnes la force du bif, tu m'arroses d'une huile fraîche. On est se plaît à contempler mes ennemis grâce à toi. Prospère dans tes parvis, je porte des fruits, même dans ma vieillesse, plein de sève verdoyant, comme le palmier les justes croissent, et s'élèvent comme les cèdres du Liban planté dans les jardins de Dieu. Dieu des vengeances s'élève pour venger mes ennemis. Il mettra la fin à la malice de leurs œuvres, car il est le tout-puissant, l'éternel des armées, El Shaddai Adonai, El Elyon Sabaoth.